pasteur. Mais, mais, Kota. malembe. Eh, kota yango oyo. Kota. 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 Boni boye. Excusez papa pasteur. Bonjour papa. Merci. Papa, excusez ngai vraiment na mwa makelele oyoki na couloir tozoya. Vraiment, je suis très déçu papa. Oyoki? Kita nanu. Ntango oyeba mosali na Nzambe, esengeli okita. Kaka boye pasteur. Kaka boye te. Koloba na nga kaka boye te. Nakumbi yo. Koloba na nga kaka boye te. Oh, Oyoki? s'il vous plaît. Koloba na nga kaka boye te. Moto kumbi yo eza ngai papa. Ata boye papa bazala Kokumba nga na kokumba te, ça me dit rien papa. Oyoki? Awa eza pa na yo. Eza pa na yo bureau na yo. Na E yo natuni awa eza pa na yo. Eza pa na yo. Olingi ozonga mabe. Papa. Yo toyeba. Quand je dis s'il vous plaît, s'il vous plaît. Calmez-vous papa. Calmez-vous. Excusez. Oza mobali, zala na maîtrise. Ah, non papa. Zala na maîtrise oza Kaka boye mobali. papa, kaka boye. Natya bino libanda. Limbisa. Mama, loba. Merci papa pasteur. Papa pasteur, likambo ekumbi ngai eza ya pasi. Papa, mwasi nyonso oyo abali susi na ye ya liboso ezalaka akumba zemi amelisa mwana. Papa ngai 20 ans nde na zemi. Mobali na ngai aza na incapacité ya kotyanga zemi. Ngai. Ha, E soki nalobi nalobi mabe. Famille na ye kutu bakoma koyembelanga banzembo. Ah. Bazungu epasuka. Mais po oyebi Basadi te. elela. Po oyebi te. Bavere elela. Parce que ndako ya mutu soki nakomboli yango lundi nakoki kokombola yango susu dimanche Ah, po mutu faute na akobebisa ngai. yango aza te. Faute na ngai. Nazoloba na tato butu Ah. moi papa e soki oza na makoki ya kotyanga zemi te loba. Mwasi nde moto akumbaka zemi mobali te. Kata papa. Oh! Oh. Nalobi Mais kata. papa pasteur pardon hein? Mwasi akumbaka zemi nani atiaka zemi? Mama. N'est-ce pas mobali moto atiaka zemi papa? Nalobi kata. Nga naza un simple dépôt papa, naza Nalobi dépôt. kata. Molimo ya incompréhension. Ça c'est Dieu. Eza makasi na ndako ya Ça libala. c'est Dieu. Ça c'est Dieu. Mwasi oyo aza mwasi na yo. Libala c'est la bénédiction. Bana c'est la bénédiction. Amen. Sikoyo ozokoka kotia ye zemi te. Nde likambo papa, nde likambo. Papa. Kotia ye zemi ozokoka te mpo na nini? Na condamné yo. Siko mwasi. Eza foti na yo. Eh, toye kosenga conseil mais yo yoka ngai mpe. Eza lisusu Si, likambo ya mais yo oza mutu bamenase yo kaka. Papa, mbala boni na Esengo. Mbala boni napesa zemi yango. Okobeta bible okokamwa hein? Oh. Tika nasisa parole ko. Basemi yango nde nzoka boye. Hein? Hein, papa? Okozwanga mabe. Oh, ozonga na molimo Mwasi nini yango? oyo esengo na ye ya libala eza bana. Amen. Foti eza yo. Mbinga mobali lokola yo. Tata monene lokola yo. Oh. Tala mandefu ya pembe. Po pesa ye zemi. Azokoka te papa, incapable. Tokende hôpital alingi te. Toya na église alingi te. Toya komona awa papa. Je fais Mais ça. papa, alobi nini ke ye aza dépôt? Nga naza comme marchandise non? Hein papa? Bon, siko soko na ye na marchandise nga na bombi na dépôt. Soko ba mpuku to ba niao papa ba ye ba utiliser ba marchandise wana. Faut te kosala ya ngai. Papa Mbata Siala. Nayokaka lisolo na yo epai ya mama, nandimaki te koko kozala boye. Donc otongaka na bino ngai. Bino mibale papa. Hein? Batonga Papa nga mpo nazoloba bazwa papa yo ozoboya kondima. nini? Batonga yo mpo bazwa nini? Hein, papa? Nga naza sire na ngai ndenge omoni nga boye. Papa. Naza sire na ngai papa. Nga Papa nabotaka. Mbata Siala. Ah. Siko onika na elongi. Obotaka te, ndima obotaka te. C'est ça. Nga naza nabotaka papa. Ah, obotaka te. Naza na bepreuve na ngai. Epreuve, Nabotaka. epreuve. Naza na bepreuve. Soko nakatchaka baverité mpa na ye akoki komona na ngai soba te akoki komona ngai te nini te Papa. po bolingo nde eza na kati S'il vous oyoki plaît. 20 ans na voye na ye zela na prouve yo Soki ezalaki obotaka bolingaki bokoma wa te. zela zela na- Dès que bokomi awa obotaka te. Na problème eza te na prouve yo Tala. Tala mwana tala ngai Oh. Mais oyo zolo na yo ti. tala matoi matoi oyo ya ngai te papa Matoi na yo ko botala mbunzu longola chapeau. Tala mobimba na ngai. Kasi mwana oyo mobimba na yo. Ah. Mwana na yo. Mwana ngai. Ngai nabotaka. Deuxièmement. Omoni oyo? Mama na ye ye. Mama ya mwana oyo. Aza susu na zemi ya Na zemi mosusu na Ya libumu. 4 mois. Ya 4 mois. Kala te azobota. Bientôt. Oh, mais pesa pareil. Pesa ngai ya pareil. Oyoki papa? Preuve na ngai yango oyo. Papa pasteur, mwana kasi na ye. Ayaka na ndako mwana alambaka ya. Ah, nayebisaka ye ke mwana kasi na ngai mpona komibombama. Mwana ngai Oganye mobimba. na yo. Hein? Oganye na yo. Félicitations. Merci. Mbata-Siala. Oza mobali. Donc tout ce temps là, toi là là, Mbata-Siala, tout ce temps là, toi là là là, okosa ngai. Mama, napesi yo parole. Mwana ozalaka mobimba. Napesi yo parole te. Oyaki na fuyi, oyaki na loyenge, napesi yo parole te. Papa Tatu, okosa ngai. Papa, félicitations. Merci. Mbata-Siala, c'est à moi que tu as fait ça. Oza mobali. Mbata-Siala, c'est à moi que tu as fait ça. Yango wana mpo olukaki yango. Mama. Naza zoba na yo te. Nakata sikoyo. Oyoki. Moto aloba te, nakata. Hein? Bible ezoloba, chaque chose a son temps. Ntango yango ekoki, vérité yango esokani. C'est la Bible. Oui. Papa, félicitations. Merci encore lisusu, merci. Mama, sala obota. Nakisita te, papa pasteur. Aladi 20 ans. Soki ozalaki kisita te, olinga koya awa te. Lokolo ye awa, obotaka te. Nga nasali preuve na ngai, na prouve nga na Ngai prouve. nabotaka. Aledi. Oboteli Ngai naza wapi? kisita te, papa pasteur. Ngai naza kisita te, nakoki kozala kisita te parce que ngai nayebi Nzambe. Oteyaka nga pamba te, papa pasteur. Bible elobi na ngai na Israele ekomba ko kozala te. Ah papa, ngai naza kisita te, papa. Soko Bible ekomaki yango, turo barevoir yango. Oza mwasi ya likomba yo. S'il vous plaît, maman. Excusez, papa. Excusez Demande ngai. excuse. Merci, papa. Excusez ngai. Mwasi ya likomba. Oui, effectivement, nazomona yo papa na Na mbeta l'hôpital wana te. Na mbeta hôpital. Atindi lobeli malaria te, boyi kotindi na mbeli. Minganga te. Na minganga. Wana makila te. Wana makila na katikati ya makolo no, nazomona. Nasala fausse Nini? couche mibale. Fausse couche mibale. Osala nini? Non, papa, asala fausse couche na nani? Non, par rapport à quoi? Ah papa, asala fausse couche na nani? Mobali nini yo osala fausse couche, oyebisanga te deux fois mobimba? Nakoyebisa yo nani? Oh, mais na- Bayebisaka mokolo mwana te. Yoka. Bayebisaka mokolo zemi. Nayebisa kuna nini? Mais soko ozali na mwana. Oh, papa pasteur, navandi na mobali 20 ans, eloko eza te. S'il vous Nameki. plaît, Papa, s'il nameki vous plaît. nayeba soki nabotaka, lisumu nini nasali? Omeki na nani? Lisumu nini nasali? Nga mobali na kati ya ndako, omoni kolia na mwasi, kolia na ndoki eh papa. Yo ozosala bundumba, oza ndoki te? Oh, Nga na ndoki. Mobali ekipaka Osali te. bundumba, ozokumelaka bana kata Mobali ndako. ekipaka S'il vous te. plaît. Mobali ekipaka te. Boyoka. Oh. Boyaki mpo na nga naloba, boyaki na kata likambo. Trop c'est trop, papa. Ayebisa ngai bazemi wana ya nani oyo elokwa fo nga na koya na ye pete, natiki komona makila na ye. Yo olobi awa obotaka bongo te. Nabotaka ngai ye. Eh, toke na question. Olobi obotaka bongo te. Nabotaka. Ye pa confirmé abotaka, un point inter. Mais yo pasela ndenge nini ozoko encourage le mal? Yo obotaka. Hein, Ye pa papa abotaka. Ye abotaka, aboti na nani? Papa, ozoko encourage le mal. Ozwaka Papa. mabe na ye biso. Nazwa mabe, nasali yo nini? Na ye biso okozwa. Ah non, trop c'est trop. Libala yango mpe ekufi yango banda. Bima sors. Eloko te. Otikani awa. Omoni ndenge toyela te, ndenge tokosoki. Nani yo? Nayebi so ngai na libala ekokufa te. Mbodi yo na ndako na Okosi ngai. nga, nakosi yo, tokosani. Yo okosi Nakovanda ngai. wana. S'il vous plaît. Mbodi na ndako na ngai te na Papa. Non papa, ezaka boye te. Na kato machette. Osaka na ngai. Osaka molimo nguma. Ah, toke. Osaka molimo nguma. Eh, esi ya papa, esi ya kaka. Impoli, na kato maboko wana, totala place okolela fufu.